Ngai Nzambe, Marcelo, Marcelo, so tongela ngai eglise, ozwaka mbongo otindelaka ngai na lola. Kaka o oh, enlèvement. Seigneur Jésus azoya, azoya mpo na bino bacongolais. Tala peuple, tala place bamemi bino na liboma, eh? Jesus azoya mpo na bino bacongolais. Ole bozela Jesus na poto, na France, na bozonga, bokolozela Yesu azokita na Kinshasa, eh? Seigneur Jésus azoya, oui, eh? Il vient bientôt, oui, mais bino bapasteur boala boti kosenga mbongo, bokolozela mokonzi azoya, azokita na aéroport ya Njili. Miyibi, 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 eh? Balobaka.